Yemoko Bokechua Yambo a publié que Azana concert mounen événement mounen na You Arena. Elo Nyambo. Te abeta te. Te zandege ndulet. Musique des ata beta te. Te wana pena comme faux. Abeta te. Vena major pek na Belgique. Na ve na dola nzimbo. Mais ça petit la mamba ba combattant la mamba bato ko tala raconter tala mamba carrière na mingi voilà. Ya on a linga pena okota mamba na mingi te. Ça passe mais maramna bango ya ve sultani na ve mo pa ona ko kota na quantité po ngapena ne mingi po ngapena na pusa na koma ro ba jibe wana ba kofi tant pyromane betia oyoki pyromane mu est-ce que dynastie muta dynastie za na pyromane alors donc eza batu nde bazo luka ba créer ba problème batu ba silika projet sala nini totiki na biso. Voilà mbote na bino nyonso partout bisika bozali na bala na biso ya Tindika Rajabu télévision. Na pesi bino bambote partout ba obozwi na ono libaku ya ko s'abonner te. Abonnez-vous massivement, bo like, bo tia ba commentaire na bino, bo bosana te, bo tia ba cloche na bino parce que bo rataka te occasion nyonso ba émission na biso nyonso ele kananga partir ba mire na bino. Donc kande to mesana ko kita ko sala bino ba musala kande to yokana biso na bino ke to ko sala bino musala eloko pepe sara biso courage eza ba partage na bino ba like na bino nde pe sara biso courage ya osala bino musala kande to yokana biso na bino lelo esengo vraiment par rapport à actualité to yambi Mati de Gaulle tozane déjà à na plateau na biso donc cameraman na biso zo panza déjà image ya ngai na Mati de Gaulle oya mesana ko yembela bino na voix na ya kitoko oya mesana ko lobela bino ba vérité na orchestre ya Jésus de nuance muto yambo donc tozane déjà awa défendra toujours Jésus de nuance tozane déjà donc tozo kotaka par rapport à actualité ni nezo les kando bo découvrir ngo boroye bani nezo les kana poza la brancher parce que so za brancher te donc et les cailloux oye baté ni nezo les kana awa na on peut ça déjà mbote na Mati de Gaulle comme ça to démarrer liso na biso bonjour Mati de Gaulle. Bonjour Rose Rajabu. Bonne santé. Santé la ngande bomo na ngaka boy donc très kitoko donc naza penza pepele donc makambuté za bien quoi voilà. Bonne actualité par rapport à la musique, par rapport à ma nyonso ndenge ezolekana eza ndenge nini santé pe ya orchestre G7 eza ndenge nini ezoke ndenge nini Jésus de nuance aza wapi aza na kini to aza na ba préparation na minute to ndenge mekana opesa biso moi nini moi programme ya orchestre na lombango ava to fongola libo santé na biso pena ya mouvement eza très kitoko et puis Jésus de nuance aza na kini tozo préparer concert en ligne tobeta na hall de la Gombe les 7 donc ba fan toi Jésus de nuance bazala très attentif na ba site ya internet ya Jésus de nuance ba mon Jésus de nuance en direct il y a concert en ligne concert acoustique donc ça secret tobeta le concert acoustique live to yaka na acoustique homme bo lobby trop mais bo betiang on comprend ce que tu élimines nani wana babeta bango tout mutu mo raté tazate ba tout babeta fali abeta raté betiang o kalaté ya beta ko muta suka abeta o kalaté beta o kalaté ba tout d'accord babeta homme acoustique mais cette fois-ci dans la vérité dia misi bazongi ça ba comprendre que ba tout sauf mutu te ba ko raté te. J'ai dit l'unité de mesure. On dirait studio baba loba n'importe quoi. Yango wana bazwa kisko tozo ya sko live tozo beta direct et en direct. Bon yo katiko biso ne to vendre na cœur. Ba ka ba angelo ya Jésus de nuance ba manda na cœur. Ba ka ba marque house na simande bazo lobisa guitare ba Charlie solo ba G solo. On comprend ba grasse basse. O ka ba mikombe na synthé libu munene okekuna na drum Nicolas Emena Mbonda. Toza wana batu toujours tozo pesa makambu tant que na animation ko zala batala ko ba Kunzardo mwana Congo Blaise créateur tupidi mboka ni donc nani oyo Yoroswag Yoroboswag Nishiren donc enfoiré nde ba osala makamna sima oyo ka penake to ya mobimba obo oya mobali ya Eliane baba fuela soki ba fuela oya Moïse Yorobo oya Moïse Mbia Tambole sauver Yorobo oyo lobia Yorobo solo za na Côte d'Ivoire wa kufa bo Yorobo so mu via viaza oya vibizone to za Yoro oya mobali Eliane obotola Moïse Mbia Eliane na ebi Eliane on atteint Eliane on na ebi atteint na yo ka na ebi ne longité na ebi de vite na Yorobo wana
ngana bien na komba tambole sauveur wa mutu na ngai tambole sauveur na bwaka na acoustique na biso ya soirée lipanda tambole sauveur les ba musicien tout do yem taper ça bango baguana te ya zaki musicien te ya bano tala biso to lo baka vret zo soirée lipanda chango yo ka na bwaka tambole sauveur aya na $100 moi do changer ngote na silika na tiko bwaka e po ya ça ngo zo la kisanga yo zela ngo ya me ezo ya te ayi bisura de la gombe ngana misa kala va batba ko ba musicien on to comprendre kanga panzi donc like so sango me ya te so ya te na bwaki tambole sauveur tamoti na lembie na tiki na sana e fa ke na ngoka pona moi ida ko changer ngo to posa na ngana zwango te ke na ngoka ala ina ida ko changer voilà tambole sauveur ouais ye wana ah zo moi si ya Moïse Mbie kasi mto kama na Eliane bafuela bien na c'est que nous changer ne basana bien bien ka te ba momena sko tam so te pina mukepa musai na nzambe aki mama pasteur ano bomba peso bomba ite mabe mais ano bomba bazoli on a yoroti yoro misiet tambole sauveur yoki kombo tambole sauveur fallait pas long la kombo ne wana vraiment na moka mamba ba yoro ne adaki na Côte d'Ivoire ba profiter ba yembele ba zwa karo wana yango par rapport à comment yoro mais ngana bien kombo tambole sauveur c'est que biso to na yoro swag mais enfoiré yoro swag enfoiré voilà voilà programme na show yango na toujours préparé concert en ligne et puis ba maramuso ezali en secret Jésus le Nion cette fois-ci toujours ya rolobara susute na ba TV soto comme to sai likambo surtout ki bomoni likambo to sali to loba sute pour toi dans la gaz to ko tcha publicité lelo lobby to betin tous les plein boyebi mam to sala voilà donc c'est ça. Voilà, merci Mathieu de Gaulle. Par rapport à un programme, il y a une répétition, vous continuez comme il faut ou bien vous stoppez dans le moment. La répétition, toujours préparé. Studio, on est stoppé pour un événement. Sauf que l'équipe après continuer. Jésus de Nion, il y a toujours travailler dynastie. En tout cas, les fans, il y a Jésus de Nion, vous allez dessus. Vous allez fier, il y a des fans à Jésus de Nion. Moto à Yamoke, je salue en passant. Biso bana na yo toujours travailler toujours bunda penza makambo tambola bien voilà boni pyromane depuis kota ki na marché zo ke ndenge ni par rapport na yo moko nanu de aso mon bata moto bazo kumbango de bazo memango de c'est bon na fanda quelque part ki bata moto bazo le kapena l'amour comme nanana comme Philemon qu'est-ce que t'as capté l'alliance dans les mots. Qu'est-ce que tu as compris? Les messages, qu'est-ce que tu vois? Oh, qu'est-ce que tu as capté? L'année. Voilà. Ce qu'on a, mouta, mais il y a un arabe qui a bakulu na me. Achango. Ba doser ban esprit. Moi non yo, dans les livres ma musique va yo kaka. Ce que na mo pena ki ba doser. Des fois tu so ba toi ba tion na moto, makambo changer. Et puis na moni déjà bar makambo tout ça déjà capté. C'est ça l'importance, et ça déjà yangwana otikali futurité. Déjà yangwana déjà ba déjà capté, c'est bon. Mais on a kini Jésus de Nion ça Jésus de Nion. Biso mingi promotion libanda ya mboka. Mutu tout. A Jésus de Nion ça déjà Jésus de Nion. Moto yambo. Asa déjà ba fan fidèle dans makambo donc otikali na futurité donc libanda biso to na promotion de libanda. Yango monto zo le kanebe miso ba YouTube to lo bela makambo et ça là c'est bon. Voilà Mathieu de Gaulle, merci beaucoup pour notre programme et mouvement oyo ya Jésus de Nion so batu bingi balinga koyoka bafani ya Jésus de Nion balinga koyoka programme ya mouvement na bango ndenge kendaka. Voilà Mathieu de Gaulle tokotana par rapport ya batu oyo mususu bazo babike nzembo isa kitoko mais Jésus de Nion c'est soki ayemba kyango na lingala engaki leka lisusu ndenge zo beta lelo engaki beta vraiment lisusu koleka enga ezala bien nga beta onka na lingala ndenge misana na rumba engala ndanzela wana te faka tikala kana rumba. Sikoyo bango balinga imbara na français te ayemba na lingala po ani lingala ngo ekomi ke bato mususu français ya bango bato mususu lingala ya bango te non français za ndenge toyokela yango ndenge sikoyo fo lobela ngo kaka po eza langue eza musique te voilà français za langue anglais za langue comme swahili comme lingala ce sont des langues où eza na mokili mais des préférences bato fo bayeba kaka oyo bozo yo kawana po bozo comprendre mambozo loba important c'est ça yangwana boya na ba diction nini nous ne sommes pas des professeurs de français hein Jésus de Nion ça professeur à français te Jésus de Nion ça chanteur un point trait ngana yo ka kutu ndingo zo baki il a mal chanté ou
nzembo eza na succès te ngande siko yenge swanga. Mais tant qu'il a bien chanté, beaucoup mis dans bokimi, beaucoup mis dans diction. Bah comme regarde-moi bien, mais regarde-moi bien, baba il problème à diction. Karabango. Bah comme tu regarde-moi bien. Bah comme tu a dynastie harmonie pyromane comme sous un problème à diction. Désolé on est à kokoya mutuko seka mutako na vélo. Donc mutazo lukakara et sika mora du sola kota. Tu comprends? Na Bible balobi nzoko. Obi kokota lola. Nzoko kuta kokota le luswa tonga. Zwanzoko akota liduso tonga ndeni. Mais chrétien akota lolate. Que chrétien. Donc allez-y comprendre. Voilà, merci beaucoup. Adassa Muluba. Yemta ata pasteur ate aranga makasi. Le pasteur moi appelle ça rolilo. Moi sisi ko. Ah bon? Ate aranga makasi. Siko nazora ba mboshe. Voilà, merci beaucoup Mati de Gaulle. Par rapport à Makambo qui circulé batamoko awa. Mais ya ba voice yo ya sele o scram ndenge ba notonga Jésus de nuance muto ayambo. Et ça là qui on ndenge ni nero yoka ki yango quelque part yemoko sele o scram ya biki eza nango lokuta eza bongo te na kotala ndenge bande kotonga parce que quand obenga ngo songi ke faire bengi parce que boyo. Donc songi ele kana kiwana. Te ngana yebi ke bato vraiment ça ba montage. Ça peut être quelqu'un peut avoir imité voix Céléo hein. Bazanga na posa de dynastie. Ba na projet biso ndimangote ba na projet na bango ya dynastie simbate. Projet na bango ba na ngwana. Dynastie kaka et simbate. Bato bazala te pour ilongi le roi Céléo so ezali c'est bon. Az ancien na maison mère. Ba Emile Elias ba Serge Mabia là ba ancien ya maison mère. C'est clair ba luka makambo wana ba luka ba problème pour dynastie simbate. Mais déjà désolé, déjà tu travailles déjà. Déjà tu as empreinte na bango aussi tout ce qui est dans Ali Mbonda, tout ça ba cœur. On dit balobi ke bango ba européen ça faire makambo mais c'est totalement bien na ndenge ma normal que faire ndem to ayoko lamusa bango parce que bango ba lala ki déjà. Wana ngo kenanga na polémique. On kenanga na polémique. Tant pyromane betia wa, oyoki pyromane mutu est-ce que dynastie muta dynastie ça na pyromane. Alors donc eza batu nde bazo luka ba créer ba problème batu ba silika projet sala nini totiki na biso on comprend mais tozo landa makambo wana te tout wana makambo luka bazo créer to si toyebi ba campagne wana ba changer méthode donc nyon soné simba à côté la moko ba bunda ndenga la ndimi ke wana purement dynastie simba te ato yi o sali salité na porte à Jésus de nuance dynastie ko sala maka. Voilà Mati de Gaulle, mais quand on connaît cette dynastie, on a combien de nzembo faire rigolo à Jésus de Niance, ayembi na ba tumsusu ba misiem mususu. Dynastie ça cause on a 30 et quelques chansons. Et cause on a 30 et quelques chansons. Ba baza décidé, ba yoka pena mutu na par nae. Wana pena na zo sire batu ba yoka mutu na par nae, mais ba bossa na te Mati de Gaulle ana titre na kati ya zo yemba na Jésus de Niance. Moto ayambo déjà tout ça de boulot tika ba retouche ya ba combo soleil mabe et puis bato bana posa ba yembo na lead eza place leader ayemba moko yo moko siko ngapi na na place o leader ayemba yemoko to yemba ensemble Jésus nous ça yembi batu na ye na place na ye ngapi na so yemba batu na place na nga do bato baza na posa makambo wana Mati de Gaulle yeyo na opesa numéro na nga na suka numéro et pas Rose Radjabou donc ba rejoa déjà ba benga to boka bango poto za na tenter soto siske événement les 7 heures to zongeli makambo donc air yango ba solara na mesana na kombo na na mesana dana kombo ne boza na kota na studio na luka nuance kombo zo simbate na zoki dala désolé Voilà, merci beaucoup Mati de Gaulle. Toko tana na lisolo par rapport ya relation ya faire égale à Jésus de Niance na Inosbi. Toyebi ke bazana relation kitoko mais à un moment donné tout le monde on dirait relation ngweza sous bongo te ndezara ne bandel quelque part pe na bato musu babi ki on dirait mabe mo besi ekoti to okipe quelque part pe Inosbi alobi ke ba sala ba clip ya bien ba visuel te. Ah bon ki pyromane na mabe. Clip wana et corriger bato pe bato leçon. Bon pour la question là ça déjà faux. Pour dernièrement toi qui na fête ya Cédric de Tokyo na ma campagne na l'Everton toi qui na innocent to beta qui na innocent sisi ayaka saluer venae Jésus de nuance ba silisi avandi tant toujours beta azaki pena ya kovanda azo yoga musique azaki pena na vandi
azo yemba azaki na ba Instagram à Jésus de Nuance ba tchakié donc c'est ça quoi donc voilà Voilà, merci beaucoup. Toko tasko na question na biso mususu oyo Jésus de Nuance lelo babimisi abache troisième coach na francophonie à part ba coach mususu bacha bango donc yaza loka troisième coach oyo ba nommé Jésus de Nuance et sali bino ndenge ni bana Jésus de Nuance erbo yambisa ngwana et sali bino ndenge ni par rapport à Nyonso nde bat baloba pona Jésus de Nuance mais kota la grade munene ba pesi papa Jésus de Nuance grado bache donc naza satisfait naza na plaisir que la pembe na Jésus de Nuance naza pena na plaisir que la pembe na Jésus de Nuance moto yambo c'est ça voilà donc c'est ça na ngolo ba ku mingité na ko kamwa te po azala déjà ba coach déjà en Afrique a coach déjà ba DJ Swag donc ti makambo wana donc Jésus de Nuance azaka na sommet makambo to bangela ngote c'est vrai à côté na Afrique award wana na Afrique centrale et puis là mambo français tant babi mambo français Jésus Nuance a côté mambo français zo kota ngoni kana ba français mabe wana zo lobaka wana yango zo kota ngo siko bino bo ba français kitoko yango na psiko musique ndemte benga mutu eza mambo français te yango l'importance Voilà, Mati de Gaulle. Toko tana na événement ou to le ka événement munene o ekweli biso ya vient na biso mon pa o mokonzi. O fala ka beta Zenith na ina salle arena na yu arena oyo ezaki anile o ba anile ki yango aloba ke eza concert ya vina e Kofi abeti concert wana te pesi pasi lelo o lobanini par rapport ya ba combattant par rapport ya Kofi parce que ya wera pesa ki anile ya fait rigola pe ou chose la pe anile mais bolobi te bo pesi biso pe position te pourquoi ba anile ki yango bo pesi biso position te o lobanini pona o ekweli vient na biso mopa to lobi te poza mokila nzambe mokili loza nzambe bato bakomisi mokili ya bango donc to loba te nzambe na kondoire biso kaka pour wana eza bavi na biso tosalaka wana donc ya loka bango bazosala ngo baza na débat na komba na bango eza mabe te ndenge elobelaki nga Hakim Pemba na Liège na vi na nga na Nomozinga komba eza mabe te mais batala mpe baremo mpe kompe oke mpe mwa ndenge mo boye tozocomprendre ngo su te donc totalaka nzambe amema biso donc réponse na nga yango wana donc elobeli nango biso eloko te mpo eza mokili ya nzambe mais to regretter car ande bazo boma carrière na biso gan pena biso bango bakenda bakayu bana bamuna bango basala comment ba privé biso marambo biso to sala pona nini pomboka bato bakufa na Goma c'est bien bato bazo dainga mona viva to za ba victime papa nanga ki colonel to aka na ba Goma wana ya kama be to bima ya ruya na banzela mituka to komi kisangani bozuma suati e mwana mai to koma kin to souffra ben na yebi marambo wana mais siko bango ba okena ondeni na yebi te so ba okena ondeni batala on a moi muke ba musicien vraiment na ebité so musicien ba mona musicien na munduki musicien na munduki vraiment kozwana na ebité ba musicien moko ba luka moi politique bazaka na bango mais ba épargner biso vraiment mais na otala Mati de Gaulle bango moko ndenge ezoloba ma bango mo babetaka ba musicien o bazakuna babetaka na bajonga na banini mais ba oyo awa so ba ke babeta kuna bazo telemela bango kaka quelque part ba biki za rankini ya mboka quelque part bango mo ba biki so boke kuna bokenda obuka basi na bango ba gérer koso ndenge soki pona mamba basi tout le monde moi mbali tout akutana na mwasa tsaka ile toy alingie mais aye barate kaza na mwasi po bazwaka mwasi pa mobali na ye mobali pe na ba age toza na ba age bo mwana bokozwa mwasi no bo mwana bokoli na ye tise mais na ba age tozwa mwasi kozwaka mwasi azwaka mobali pa mwasi na ye po azwa na maboka mwasi ngape mobali na ozwa nzele na maboka neta sepe na Rose Rajabu na tsa Rose Rajabu mais Rose Rajabu ana mutu ne mobala na ye akanta Rose Rajabu ndandi manga akotsanga na clique na bango na baza de ntoko ma 3 ti moko kozala écarté ezaka biso te mutu nyonso asala yango ka musicien te kona ko komsaka ba musicien bazwaka basa batu na poto ngana na Afrika na lingi mwasi mona poto tolinga na Facebook ngana yebi via moi mwasi yango voilà Voilà Mati de Gaulle retour ya mopa mo konzi na Kinshasa omona ki yango ndenge ni bayambi Kofi Olomide na basoda bayambi Kofi bakunzi do bakangi triomphar mo moya oleka na ezate esengo wana ya Kofi azongi na mboka na ye
na procès oyo ya Koffi Olomide na Jube Mpiana oyo ya danseuse oyo ya viol omoni yango ndenge nini parce que ba minute na biso pe komi mwa muke to komo kende na koshite omoni yango ndenge ni de question TV la major pe ki azolinga te na kota makambo vient la major pe na Belgique na vient dola nzimbu mais c'est un petit la mamba ba combattant la mamba bato ko tala ngote tala mamba carrière na mingi voilà ya on linga pe na kota makambo na mingi te et ça passe mais makamuna bango ya ve sulutani na ve mopa na ko kota na katite po ngape na mingi po ngape na pousa na koma ba jibe wana ba Koffi de le roi na niveau na nte na bunda na yanga mona koma so linga okoma le roi bango mais faut le bato pe ça peut moi conseil par rapport à dossier wana ndenge lekani parce que Koffi abika na kufa nga moko te batuna côté bandela ki viole bandara nde kune pas jibe mutabanda ko buka pe koyo ezana batu o bazo créer les batu ba problème hein est-ce que ba mona ki fallait ba lakisa image pour tout mona kaka na mona quelques combattants bazo sola mambo ngo parce que tout mona ki image te fallait ba ya na ba de ba filma ki nde Koffi azo lobango ndenge na kopesa conseil mais na mona ki nde Koffi alobite oh yo mona Koffi te oh yo image ngo yo zana mais image ngo zo lekana pa batu nyonso yo moni ndenge na moni yo batu na mona batu nde mufi mo azo expliquer ke nga na uti na kati Koffi alobi boye na bi ke ba contre ba musicien ba ko créer pe allez-y comprendre faut comme apena mambo susu mais ba pekisinga bena okota mambo ba pekisinga bena mambo makasi pa batulanga wana opexon ndenge ni yo na monde yango donc il faut loba Freddy Kitenga baza belé ba Freddy Kitenge banzungu blanco monument ba dola nzimbu ba docteur Babos Babela na Brazzaville Junior Mazono donc Sarah Mbwanda acteur Gen sans père homme vrai donc Bera de Prince des Amunda Patrick Libanais Dadi de la mona Kolo Pango Dadi Akuza 60 Erogal Yakli Adolungu Clara de Bruxelles Dembo Sala PC Loko Zeloko donc oncle Dani Kesse de Parigo gaz na gaz donc tonton tunga transport vovo kaluji tendance donc bambato wana bapeki singa pe de gol to komi vraiment na suka émission na biso yembela biso no pesa biso no bilengi oyo ya nzembo china na pyromane comme ça to clôturer mo mabanga pe na quelques personnes mo mukie kaka comme ça to clôturer ngana yo en plus ça peut ba abonné fidèle ba s'abonner ba fan na yo o balinga yo ba s'abonner na Tindika bo s'abonner na Tindika Rajabu TV bo s'abonner massivement na Tindika Rajabu TV po eza chaîne na biso vraiment bo kota bo s'abonner vraiment ebele et ça biso normalement bien ça la pe que famille pe ezala bien quoi donc voilà tout na kotanga ba kombo na bino na ona ko dédicacer sono mo bilenga Jigal fiki po ya kopesanga kondi mebandeli te pesanga ya suka pona katikati soki epengwi wana molimo ba sentiment na yo erate lola ekei na lifelo epai ya satana bamawa julivano mbembwa ngaye nasili nzoto kombo kutu eza na sante balaye motema nanga na ba plaisir je cita ya sola anga na ndimi nanga nazala proche ya l'amour Jigal natobola pocha bolingo ya sier notongo pokwa kutu bajene amoureux bakontrole bapesinga félicitation ya mosala nasalaki Jigal fikipo eza te eloko ekwei na nzela po yo lokota eza mwasi na mobali balingani angai matima pregana nalingi Jigal na se ya ndoto nalamuki nakomi o mituna nasala nini po tokutana sur les champs nafangoli porte molili makasi anga lelo nasine yuma bakwasasine nga mpo na yo papipiri para bakolele bembe na ngai mpo na yo ridi kumba nakelela ye bandoto teme bolingo mapangu teme amour mituka teme basentima na yo Jigal fikipo soki oza mpuku ya kotobolango madusu na ndako na ngai yebani awa koluka yo un jour atote biloko ndako libanda lopango pesi confiance na bana quartier yeba mwasi akoluka yo kaka vraiment na sauté tourne nga na bolingo berado papa na Messi Trésor Pembele, Jirese MC Mundele, Fader Mabula Mobalia Libinza, Kaiser de Lille, Yonde Gunanga, Jigal Fikipo. Voilà.
Voilà, merci beaucoup Mati de Gaulle. Na pesi mbote na Ange Mpono. Bambote na yo ya trop depuis na Grèce, na pesi mbote na Rifin Kisombe depuis Londres, vient na nga ya Bogar, vient na nga ya Chomer, bambote na yo ya trop. Mati de Gaulle, moi question moko yelinga na lombangu vraiment par rapport ya ba concert ndenge ezobetama te ndenge bazoboya ba concert ebetama à partir ya ba combattant mais toyoki ke ye moko bokechwa yambo a publié que aza na concert munene événement munene na yu arena elo nyangolo te abeta te te za ndenge ndule musique nde za ta beta te wana pena comme faux abeta te nde biso no to beta te ye pas aza musicien mboko ala na Suède na kin ba série ba beta ba série wana donc ye pas pare pe aimbela pe Mobutu. Il paraît à Imana yo nzembo ya pele mongo iyenga na yo bisalela ya pamba na matina pepo na tomboli loboko swede bokendeke malamu iye na lala wapi o mama seko papa Mobutu manda Mobutu voilà batuna bango no boaka kala bon voilà donc ngapena mamona Ye pe beta te. biso tout beta te biso tout beta te Parce que quelque part perso baba musicien bozo embela ba président mais ce total bien pe embela pe président. wana yo po sirango oyebaka sirango yo oyebaka makambo na ebite ba betela ba vemo butu ba betela ba tout mais tout presque to bet poso mukonza mboka bengi oboyande Vraiment. ba bengi o ça choité ko beti concert zumbongo zongit on comprend wana vraiment côté wana vraiment pas revoir to éviter kombango bit nango vraiment pour combat wana na ebi eza loyal hein eza normal biso tozo souffrir na Congo c'est bien biso ne tozalaka nte to sibirango mais biso pe tozana sibi mutu na mutu créer mutu kuma moto kuna ke cabine téléphonique tozo se créer ah chikango vida musala tinga na ingénieur na mécanique générale misala ezate na mboka mindele expatrié ba raté banda sera papa mutu ba pia ba société ba réalisation ba société kenda e mindele wana tozo talaté biso yo tosisa ba chiki misala ezate na koma mission nazo luka gan pe prégana ba na nga ba vivre oui ozo comprendre est-ce que ba boyi eza pasi ule to somba la ba banda les ari kala na ko somba na mpasa asombi lupango na bibu akuna na mpasa okoti na ml okoti na zo tonga ndako ko secrétaire osra jabu et comment passe ba Jésus le nyonso bagi ba musicien bagi ba ngamba pa ba wera ba somba mapango ala ba kitambo ba bandal ozo comprendre mais nga de Gaulle na sombi na mpasa koti na kati lisusu zelo so na kekuna na zonga na sala fièvre na lemba Unezo kipete matidego même bana poto ba so bara ba côté te ba zo somba ngo pona prestige ebi ki azo boule à la longue ko sala site moko mais nga na zo tonga ndako kolala allez-y comprendre ba comprendre biso ba boma moto ba tika boyeko boyete erumbi na mikili nde to so no bo rose nga na poto po les 7 kalaté le les 30 dans 7 jours na obeta to fallait to beta na casino de Paris ba sali mabe batika boye biso pe toza batu pare pe quelque part que ça pe ndenge moi analyse quelque part on dirait ça ba mission au ka o bazala zala awa ba succès sila ba kinda kuna ba mo chape songi na masolo ngo ke ba mission ba na succès ba beta te po bango mo kuna ba beta na bango to mona bisi nzembo asika mais à 7 ans so 50 vie kanda sikota la rabwe faire egolo ya ko Rose Rajabu 50 filles mais so ba sa bon ba do mikosa poato beti na potonde no kokana ferete okokana ferete to beti na soki chez Jongade ba peso 400 € bo kabola na tongo na ba masana ba beta musique kuna ba mvi mayonnaise bali ba la donc 400 € bo kabola bo kokana te Jésus le nia so beta ba feti bo 6000 balles 10 000 ba payer a beti kana na ma campagne. Donc désolé boyande qui ça to beta musique lora bona mikanda tout le monde a c'est le scamba ka ba saka ba mouvement ba mukentonga la cause mukentonga ba héritier bana bankanda je suis une sana mukanda ndenge ba bana ngo mabeta kana kisasa ya mabeta yaka to bundawa awa komba kaje so yeto beti musique poto yoki beti zeni to sali makambo ki ozala kuna yo beta ka kuna c'est bien mais musique pena karaoke za musique moko ya ba musique ya batu ba rata vie na musique yo ngala ko beta musique onata
nga nakobeta musique wana te jamais nakobeta musique baotyelanga bassin liboso jamais nakobeta musique wana et jamais obonga te otsuka wana vino misuka pembe obetaka musique wana faux musique na fingi bango te mais baya nde tobetaka musique na kini tozobimisa badiske bozoki sikoyo kopresente bajika po musique ozobeta nzembo ya kala ya batu te beta banzembo na yo ya kobetaka na poto obeta banzembo ya Marie Paul obeta banzembo ya Kofi obeta banzembo ya Ferre obeta banzembo ya Wera beta sikoyo ya yo eza mabete nzembo mosali 50 vies wana oyo lobi wana sikoyo beta ngo ya yo moko. Voilà, Mathilde Goto, comme vraiment dans souka, moi mbote quelques personnes comme ça, to clôturer notre kabwana. Na pesi numéro na contact bato ba kobenga pona dynastique. Naza besoin pena na imba bato. Bo benga la numéro na ngeza plus 243 81 24 78 695 81 24 78 695 plus 243 na débit. Donc na pesi mbote kwa pose mbote na Momo Kifu Trésor Boulanka ya igati la mele la truc noir Momo Kifu ya Micheline Baongola Major Dadi Mavsevo na Canada Vovo Kaluji Tendance de René Mokano papa bana ba couleur Patrick Libanais na Montréal na bossa bleu na bossa te Fader Maboula Mobala Libinza Trésor Pembele imbattable frère Enoch Bois papa Thomas Mbouya de London Pichou Maolo, la grande dame de Paris. Donc, Amorino d'Anvers, donc Ferdinand Mwembo, États-Unis d'Amérique. Dalton Kassanda, il y a Jeannette Mwanza. Wana na Zambie, wana donc muta politique massa na Zambie, Congolais na biso. Dibale, Ari Djana Mbouila, Blaise Ndungi et Kovo Kitembo coffre fort. Na balola Roger Radjab. Bato va partir de l'émission de Sobangoye. Donc, venanga. RD Congo Transit, il y a PDG Mintela Mavouzi, donc Nabou Sanité, Josiane Baya Diwing, la femme aux lèvres pulpeuses, la figure angélique, la Nicki Minaj congolaise, Bambote Belé, Julivano Ombimbo, Papa Najusia Jujuju, Jires MC Mundele, Thierry Gola, Ladi Galvanda Diva, Diezola London, Ronsar Malomba Bellhomme, mes condoléances na na famille à Ronsar Malomba Koufeli Petite Sœur, Yaima Bakana Milan, Zekio Soba Grec Noir, Tosha Plus, Jean-Paul Kalema, La Noblesse 5 étoiles, Charlie Loubadin, Maman Fanta Fofana, Nabo Santé Zavenza la Lemba, il y a Dorcas Mouilou, Diafon Bon Kofo, mais c'est le maire de l'île, Bibiche Oumoussou, États-Unis d'Amérique, Marie-Jeanne Meje Wandanda, Papi Sapo, chef de ville, Blanchard et tous, États-Unis d'Amérique, Mamadi Wembo Béton, donc Ambrose au Japon de Luxembourg, Yvon Foukou, Papi Piri Para, Claude Moulamba, Franklin Ngombo, Louison Makangu, Kofi Panda, Nabosanité, Guy Anozo, 8 fois pacificateur, Eric La Tortue, vraiment Bambote Belé, Essika Bazali, Christian Luko Kipoto Napoto, Patou Soldat, Général à Montréal, Nabosanité, Serge Luko Kimaneke d'Orléans et Galan Fingi, Tosha Plus. Voilà, merci beaucoup. To comme vraiment na souka émission na biso na pesi Ange Mbono, na Grace Bambote na yo ya trop na pesi Asani, Joël na Grace Bambote na bino ya trop bango balingaka tindika radia ba partager ba émission na biso ba tiaka ba like na bango bilili bozomona kitoko bo na sima caméra eza Rabi Matondo na sima caméra kandenga mesana kozwanga kitoko wapi ndenge bosepelaka donc muto filma film ya Jésus donc yewana Bambote partout bisika bozali batu o balinganga na pesika ba o balinganga oyo alinganga te donc tina Bambote temps pour ton parfumerie na Dola Nzimbu donc parfum à solo donc oh vraiment ya miki awa na 24 en face à Galaxy un croisement Mont des Arts na avenue de la Gombe donc so yewana oya so yemi kilo bosani ba parfum na yo so bosani ba parfum na miki kosemi tout ça mato pas vedo la biso Dola Nzimbu ressemble ba parfum yango ba mo boussin ba parfum ba tout le prix eza ya $10 ezali tina $1000 eza nyonso eza donc boya osomba ba parfum botiara mo parfum pesa la kitoko donc mutourner parfum solo ça la bien donc boya bobo sanateka awa na face ya mafuta ndika mabe sur la savon munganga mabe ya osomba parfum awa munganga olingolongola savon munganga yepa vina so Dola Nzimbu olongola savon munganga to fingi mutu te o yebi ke otiara parfum tepe ya kaka parfum plutôt eza e ba na $10 ekei voilà.
Si na 5 dollars pe ezali ozwa parfum ya qualité na yo oyo olinga osepela na o makasi. Donc na pesi mbote pe na Rifin Kisombe depuis Londres bambote no ya trop vieux alinga tindika rajabu bambote no ya trop vieux na nga ya bogar ba abonné fidèle na biso tout. Abonnez-vous massivement bo liker, bo tia ba j'aime ba commentaire na bino ngo sala biso kito continue ko sala bino musala. Na pesi mbote na ba fan nyonso a Jésus de nuances bambote na bino ya trop toza kaka toza ensemble donc tokutani nga na bino bongo mbala sima ciao.